Likambo ya insécurité, totiki bino kolanda sango ya lokasa elongo na Fofana Mokobi. Tolanda. Boyei bolamu na basango ya lokasa mpo ya mokolo mwa lelo mwa mitano ya poso mwa yambo ya sanza ya mibale ya mobu moye. Yambo ya manso nde bolengeli manaka ma sika mpo ya milulu mya maponomi maye matikalaki o etamboleli ya CENI. Liyebisi lyoko lya lingomba CENI o mokolo mwa yambo ya poso eye tozali litalisi mpenza mbongwana o manaka ma maponomi mpe libeti sete na maye matali motindo mokolekela bobandeli maponomi o mabele ma Yakoma mpe Masimanimba mpe motindo mokolekela maye ya batata senatere, bayangeli bituka, bapesi toli ba bingumba, bayangeli bingumba mpe basusu, elobi Forum des As. Mpe mosika mingi te, manaka mango matali mpe bipai binso maponomi masalemaki te, ndakisa ya Masisi, Rutshuru mpe Kwamouth. Sango esusu o lokasa loye etali libota lya politiki lya tata mokonzi wa ekolo liye lizali kokenda na bokabwani mpenza, lokola ekomi Le Nouvel Observateur oyo asakoli ete o mikolo miye makita ma bakeli mibeko to mpe balobeli ya bayi mboka mafungwamaki, liboke babengi Union sacree de la nation lizali kotambola tengu tengu penepene ya kokweya mpe kopanzana soki molende mokozala kaka te. Mpo ya lokasa loye, manso mabandaki na mbotama ya PCR, libota like liye nkumu Vital Kamerhe Lwakaningini akelaki elongo na baninga ba ye. Kotala boni boni makambo mango mazali kolekela, tokoki kobeta mondenge mpenza ete Union sacree ekobunga sima ya bokoti o mosala mwa mbulamatari ya sika. Awa tozali kolobela mbulamatari ya sika, lokasa la Prosperite emituni o elongi na yango ya yambo mpenza soko mwana mboka Noël Tshiani akoponama lokola mokonzi ya mbulamatari te. Na kolanda bolayi bwa lokasa loye, tozali mpenza o eleko ya maboke to mpe masano ya bayi politiki, zambi moko moko o kati ya bango azali kowela ete bapono ye mpe akitana na tata Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge. Tango eye ezali lisusu ya lifuta lya babundeli mangomba politiki te baye bazangi mayele ya mosala o boso bwa misala minene mpe mya ntina miye mikomema ntombwa ya mboka. Yango wana, ebakisi La Prosperite, kopona Noël Tshiani o ebonga ena ezali mabe te mpo azali na makoki mana manso. Bongo, mpo tosukisa, lokasa L'Avenir eyebisi biso ete ekolo Congo demokratiki etangami o kati ya liboke lya bikolo 15 ya suka o molongo mwa kaniaka o nse ya mokili moye mobimba. Mpe yango endimami atako etumba ya mwana mboka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo uta ayingela wana azali kolembe te kotelemela kaniaka mpe koluka boni boni kotombola ekolo ya biso o nzela elamu na bokeli masanga ma ntina mya botambwisi misala mya koteya bato babongola makanisi mpe bizaleli mpo ete elongo banso bamema ntombwa ekanami na mpo etali loya la ekolo ya biso. Mpo ya lelo tosuki wana, mbote o mabota ma bino. Yambo ete tosukisa basango na biso, lingomba ya bapanzi sango ya Antenne A babandi bongo kotalisa mawa na moko ya bango, Patricia Molengo, asilaki bongo kobungisa tata ya ye uta mokolo ya le 19 janvier awa na engumba mokonzi ya Kisasa. Pe lingomba ya Lola Antenne A elongo na bapanzi sango bayebanaki bongo kokabola mawa na moko ya bango, Patricia Molengo. Awa nde tosukisi basango na biso ya nsima ya nzanga ya mokolo ya lelo. Totombeli bino botondi mingi bozalaki bongo liboso ya betando eke na bino mpo na kolanda basango na biso. Tokutani bongo mokolo ya lobi.